Matondo no balandi wa biso bonso na kati na TV lolaka yambuluzi kimbangu mbote bide pai bozali na mabota na bino bonso esengelite yesolo komto mesana kosa binote ntango yifweni o esengeli toyeba nimi to bombela ki bino na mukolo na lelo le 8 juin 2023 nzambe ya mpungu tolendo apambola moko na kati na biso yasole te nzambe oyo bankokolo so babeleleki nzakomba akongo mungali vidi mukulu Mungu Baba, Mungu wa milele, Nzambi gaungu kalunga azwa lokumu. Nzambi ya mpungu tulendo yala kuyala nge yala kuyala kuntoto mvimba nkembo pelo kumwe zongolo beleyo ya solete nzambe na bomoi nzambe azali mwana ya moto te poete akosa nzambe akosa kate ngai na koko kosa yo na kopesa yo des promesses comme on a l'habitude de donner des promesses mais nzambe jamais pesa ka promesse et à réaliser à moté oya nzambe eza lokola biso bakite soki tozeli tokomi koyeba bonene na nzambe oyo eza kosengela ke moko na tirer attention angele nikole komi na tango nango pele sengeli ekoma ntango ifweni losako mboka bino bayibanso bamesana kodala biso na tegeloka mvuluzi kimbangu nzambe bankoko na biso apambola bino nakoma mvuluzi kimbangu na ntungunwa nakoma mamakipa mvita ndona nakoma bankoko na biso banso oyo bayebaki monene ne kati ekolo kongo oyo babundelaki kongo na kombo ya papa mafolo malala opa abundaki na biso elongo nzambe akomisama très chers compatriotes bolanda na bokebi nyonso nini toli bino mokolo na lelo yasolo te bandeko yasolo topesi baalerte ebele baangele ebele angele attention bokeba mais mingi na kati na biso babele komona ngo ndire maseki na maseki babele komona lelo soko tuni mabota na bino nyonso oyo baza na kati na Kinshasa oyo baza na kati na Lubumbashi oyo baza na kati na Kivu nyonso mibale oyo baza na kati na Maniema na Kisangani oyo baza na kati na Bakongo oyo baza na Bandundu oyo bazali na Equateur oyo baza na Katanga na 4 kweye ekolo Congo soko tuni bango waloba papa ça ne va pas papa bazoboma biso moko na moko aza kolela baza kolela nini tandis que ngana yo tozala déjà avisé bandakala to bane koloba bande kobokeba ekoya mabe bande kobokeba nani wa yokaki mota yokaki azaki te bazaki bango nyonso na kati na distraction politique distraction na religion distraction d'église distraction na modèle tout na ba dancing na banini nyonso ezali distraction oyo koyaki oyo ebanda n'époque oyo tobelelaka n'époque ya poisson na lelo nyonso ezalaki oyo tokobenga ya mensonge lokuta la démagogie bakreaki nyonso po ete babotola biso bomoto na biso babotolaki yango bakomi kodirige biso lokola banyama lokola bareptilien tokomi lokola banyama bamandian
to bele la ke pay na bango, to sengre pay na bango. Et c'est bien. Et c'est une stratégie. Oh, bango va créer qui. Stratégie, on a foutu bango pendant 8 siècles. Ngane te ko koma na suka. Te ko koma na suka. Mais makamwe bandakala. 300 000 ans. Oh, banko qu'on a vu sur bazalaka na mokini. Basalaki. 290, donc 299 millions d'années avant l'homme blanc a comme à la mokine. L'homme blanc bombamonae. Il y a 300 000 ans et 10 000 ans. L'homme blanc a existé dans le monde 10 000 ans seulement. Mais Busso, 300 000 ans. C'est une réalité. C'est la vérité. On a la bénon. Alors, et donc, ça qui a la démagogie, mensonge dans la politique, dans la religion, ma religion, nous sommes l'église, nous sommes l'église, l'église est très posée, jamais ensemble. Et bien, il va comme le pot, tout ça, nous avons chaîne à Batamaïle, tu peux ça, évidemment, moko, mouké. Église est très posée, jamais ensemble. Je dis bien, je donne ma tête à couper, jamais, je dis bien, jamais, je dis bien, jamais, il y a Nzambe. Église, il y a Nzambe, jamais. La religion, on va créer, et c'est le corps de l'association, on va créer. Va créer pour endormir biso, pour avoir biso qui va moto biso. Et on va réunir nango. Effectivement, Barini Nango va profiter de Nango, va créer une loge satanique na Bango, na Simakaka va même stratégie. Balumi Oyo, Teto Chaya, Nzambe, Bakolanda. Oyo, Tochepe ya Biso, franc-maçonnerie, va conseiller de Bango, Bakolanda. Et Toko na katina piège. Bolandi Bandeko, wana topé saka connaissance, savoir. Et que chacun de biso a transmettre à moi pas à moi nanaï transmettez autre pèse rabine pas à banana bino pour être bozala droit de souffrir droit ya erreur et salité à ta moquette pour être nzambe wana bo moy to belelaka nzambe en pour toledo a ko permettre bien de susciter parce que to comme na tango ya verso tango ya vérité, la vérité est là devant vous, la vérité est là moto moyo bombango esate. Alors, ozala yoka to ganga ngai oyo bino na ganga pe mingi na loba pe mingi oya yoka ngate lelo ekomi trop tard ma botte la bile pele comme kolela papa biso moi été Kinshasa insécurité ça ne va pas moi été enlèvement tuerie ça ne va pas tracasserie gouvernement non mais to la kakibino yango. Bon, on dirait c'est qui va dire la carte de distraction, la carte de l'église, la carte de la politique, derrière les politiciens, on réalité, beaucoup ça ni, basigal, beaucoup ça n'a de l'homme sous aïe coûté, c'est que bien bozo quand le bozo là biso, mini la carte de la botte la bino ba yebité, informer bango, informer de qu'on s'il vous plaît. Ngai nazalaki surpris nga personnellement nazalaki surpris na serre na nga na kanisa alandaka na atune lobi olandaka na ayaya ba mega te yaya na ngai ba mega yaya na nga ba la petite abenga ka dingwana ba mega zate yaya ba mega zate mo luka ko yate ozwaka te oyebite bo ba no kama yaya ya solo nzambe ya solo ko ah bon merci yebisabana na yo yebisabango oya yoki aibisa ndeko na ngai na lobaki na lobaka mikolo nyonso na bano kansake balandaka na bango te bayebaka rien de da bani ko révéler makamuna ya bankoko na banani ya solo ko ya solo ndeko na yebaka te oya nga bano ko yeba te na lobi devant tout le monde bolandi ke bakebele tant que on va sous bana na ngape ba ko beta na mo kara ko fa na biso lobaka na ye wala da politique na bango ta lobaka ne politique ma yebite lo oni na zone na lobaka a ko sa bese mo na yeba ki to tout mo na yebita yete nzambe e loba mandenge wana yo za la chance oza be na Congo oza mwana bilaka
autant la chance yebisa bandeko nyonso ngai pe nalobelaka bango lettre sola ebokeba bana na ngai ebokeba oyo alandaka oyo aboyaka na ye mpe aboyi azali majeur aboyi etali baminere pasi mpona baminere me oyo bazala majeur mawa mpo na bango matondo na bino nyonso bandeko na subolandi biso lelo matondo surtout à tout à ba nouveau abonnés sur notre chaîne. Bienvenue sur notre chaîne et ça les chaîne moko unique dans son genre. Unique dans genre les photos pesaka connaissance comme moi 5-10 minutes te yaka kika ça là qui va kene ki bote di bosso ça plus important au lieu de qu'on va 10 minutes. Et ça plus important na nyonso c'est ta vie. Vie na yo ezawana. Ki bo moto na yo ezawana. L'homme est sacré. Ce qu'on est sacré, il faut y baka yozanan. Ce qu'on y évite, va considérer comme Niama. Ce qu'on considère comme Niama, pour y baka sous Nzambe, ngana y baka tebi, na prendre yo oza muntu, Tant que vous vendez, vous avez bantu. Et les autres ne sont pas des bantu. Comprendre. Voilà, matondo la bino ya motonto ko mikolo nyonso lelo na kanti bate bele baza suna choix te to na choix le soute moi to récupérer bango na cesser le sima tikali exactement tikali na semi moi to benda bango na likolo exacté malheur na bango to kolela bango po te bazali bakufi muso ezali na nzoto te me na molimo basi basomba yo na molimo bazwa yo kanza mutu aso mutu te mutu neza hier ozo raisonner ndenge bato mosusu bazo raisonner te oza kufa oza moto na kufa po ete na tête tu ne raisonnes pas ozo penser ba papier ozo penser ba fiofio tika na bombe ebele na kokabela bato te na kopesa bato te baonyokoma tika na bomba nyonso nzoka te satan moto aza kotinda yo osala ndenge wana akomi su esclave de papier akomi su esclave ya papier et à endurcir le cœur pour faire souffrir ma semblable na yo. Vous service à Satan. À commission tout mon thème, ma casse ne donnez pas aux autres. Tout pour moi, rien pour les autres. Satan, je ne donne pas aux autres. Tout pour moi, rien pour les autres. Ah, bah quoi? Qu'est-ce que tu ne donnes pas aux autres? Oh, c'est l'argent, tout ce que j'ai là. Comment compter? N'a pas déjà 5 millions, n'a comme 8 millions, n'a comme 1 milliard, n'a comme beau. Ça, c'est satanique. C'est satanique parce que au Taïwan, la carte de papier, en gros, au moins, on a un symbole de Satan. Nous avons pas la quantité. Vous avez compris? Maintenant, nous n'avons pas pour la compréhension, nous transmettre et pas y a comme sous ou ça a quitté. Donc, ça a déjà pris des 15 ans, il y a alerte. 15 ans, il y a autre chose, bandeko bokeba, ndeko bokeba, bandeko, oyoka ki malamu, oyoka ki matondo zamba komisama. Voilà, mes chers amis, la frappe de Mvuluzi Kimbangu dans tout le monde. Si Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila et Félix Antoine Tshilombo. La grande confusion règne dans ce couple Félix Antoine Tshilombo, na Hippolyte Kanambe, bobe basaraki mariage, boye yango, basambrasaraki, basaraki pe na kati na molili, na ndenga ki diabo na bango, ya solo ya ki mwasi na mobali, bobusa na yango te. Et salama ndenge wana, pour dominer l'autre. Nani, mobile azalaki politique Kanambe, moi c'est Félix Tshilombo, il fallait dominer. Mais Félix Tshilombo est arrivé au pouvoir, il y a 4 ans passés, Félix Tshilombo a banni ko balo que la mobile naïe. Alors lui a vu assurance à Mike Ama. Mike Ama, l'ancien ambassadeur à Congo, et à l'État-Unis avec la carte de Congo, a assuré politique, a assuré Félix Antoine Tshilombo n'est pas peur. Quel est le beau? Ça va beau, ça va beau. Ah, bande connaît plus Taliban, Bakasaye, Balobi, Toko Kwese, Bangoti dans Souka. Et voilà, aujourd'hui, la paix, Ezali, écoute na Katia Kan, Yaki Polite, Kanambe, Akomiko Bonga, Komina Katina, Kabakatana, insécurité. Insécurité, Ayebakite, à qui il avait affaire. Wana Ezali, punition. Punition ya Nzambe en pour Tolendo. Punition ya Mvuluzi Kimbangu. Pour te ya Zwa Kimbongo Pele, Anokola Kibana Oyayi, Bisobana Nzambe. Et politique na ba nokola ka c'est bamboko ba milliard mais lelo à côté na kabaka na l'insécurité à Félix moya ya Kabila na Félix moya ko lo bango ezalité parce que dans les punitions ezali etum
oyo nzambe alobaki na ye okosala ndenge wana satan aza kotinda ye sala boandurcir cœur na ye akanisika akomi na lolendo avec des papiers avec des dollars des milliards Hippolyte Kanambe biliaki yo bikoki Félix Antoine Tshilombo biliaki yo bikoki. La confusion que vous êtes en train de vivre là entre vous, ce n'est pas vous. Vous s'attendez à qui n'a moté. Vous s'attendez à qui n'a moté. Vous avez na confusion. Alors, Hippolyte Kanambe a commis ko banga, tout a monique Félix Sigo Peda commis, koya li bosso na ye, kotina ba master na ye, kotina ba ndeko na ye, ale ba ndeko na komi ko saria, te na ye makamwana te. Non, et pas servir nous sango, ba comme na kati na confusion, moi je yango azate. Nzokate, na kati ya plan Hippolyte Kanambe, il y a un plan avec ses frères Tutsi Rwandais, et c'est compliqué aujourd'hui sur le sol de Kimbangu. Na kati na Congo Kimbangu, plan na barono sur Salaki, qui est Trochaï Félix Antoine Tshilombo, on va l'utiliser, on va profiter derrière, nous allons rester là, les Congolais vont pas savoir, et c'est compliqué, allez, Nzamba tombe ba misu allez, allez, vous nous allez, le salabango, bah tout à la bango na bango, les lots, comme le bango compliqué. Donc, moi, il m'a réalisé, stratégie na bango nyonso, exact comme compliqué. Compliqué wana eza eloko moko ya nzambe a compliqué bango nyonso. Alors malheur na bango nyonso parce que la situation oyo eza koleka lelo mabele comme compliqué pour na bango bakoti na kabakata na turbulence bakoti nango baza koyeba te bakobima nango nini. Alors c'est parti oyo miso baza komona eza koningana lelo tokoyebisa bino nyonso eza kobomba na wana wana babenga ngobila boko yeba ngobila za nani oyo babengi kuna ba mobondo boko yeba bango babondo bazaba nani oyo bobengi boko yeba nyonso lelo na chaîne toujours to bombeli bino makambo ebele oyo boyeba ki yango te. Alors pona kolanda information na biso ya otosenga na bino matondo na ba like na bino ça biso un grand plaisir na tango zolanda biso. En tout cas, like na bino. Alors, bande ko ebele batuninga mutuna émission lobby ekei wapi. Émission libaza ko mona ngote na kati na chaîne. Exacte ya solo ndeko to sabino kito bunda ka bitumba. Chaîne ko ezali chaîne ya bitumba. Na tango chaîne ya bitumba yebaka ke tout est possible à tout moment. Bako ko sala boye, mais tout ça ba réclamation, ba luka moyen ba zongisa. Émission wana ya lobby. Alors allez-y comprendre que tozali na bitumba na batoyo balingi vérité ebimate. Alors la vérité belé na tango ebimaka et dérange bango. Alors biso pe tozala patience bo bazo luka émission ya lobby to me ko sala ko bazo ngisango toza ko la réaction ndenge nini tango nini bako zongisango bikamute pour l'instant eza bloqué. Alors, 9% des gens du même espace linguistique, dont 60% des liens de son direct, dans un pays composé de plus de 450 ethnies, Félix Antoine confirme qu'il est le président le plus tribaliste non seulement de la RDC, mais du monde. Il nomme François Biakassongo, conseiller du président de la République en matière de sécurité. Il fait de son ami personnel originaire du même village que lui, Sylvain Kabongo, secrétaire particulier. Cet homme, connu sous son vrai nom Total Mokangeshani, est un complice de longue date du président de la RDC. Avec lui, ils ont été impliqués dans les années 90 et début 2000 dans des dossiers judiciaires en Belgique. C'est ainsi que, pour fuir la justice européenne, Total Kabongo s'était réfugié au Canada où il vivait de l'aide sociale jusqu'à la nomination de M. Félix Antoine à la tête de la RDC. Total Kabongo fait nommer ses deux frères, M. Jean-Claude Kabongo et M. Badibanka Kabongo, respectivement conseiller spécial en matière d'investissement et conseiller spécial en matière de lutte contre la pauvreté. M. Viti Zimanga est un autre louba de l'entourage bruxellois de Félix Tshilombo, connu pour la contrebande, falsification et contrefaçon, et nommé conseiller spécial en charge des questions stratégiques, avec sa cousine, Mme Besline Kazadi, nommée conseiller spécial en matière de coopération et d'intégration régionale. La liste est loin de s'arrêter là. Félix Tshilombo nomme son oncle, connu sous le nom d'Abéthéo Tshilomba, comme conseiller principal au Collège Culture, par les questions religieuses. Ses cousins Jean-Paul Moulanda, Paul Mungela, Gilbert Moudela Zimanga, de triste mémoire, et Michel Moulanda, vont occuper les postes d'assistant logistique, d'assistant personnel. Revenons sur Gilbert Moudela Zimanga, décédé mystérieusement en janvier 2020 à Nairobi, au Kenya, pendant qu'il était en mission officielle de son patron.
suivi manifeste de l'aéroport de Nairobi révèle que depuis mars 2019, M. Gilbert faisait de navette chaque week-end en jet privé en train, Gili et Jomo Kenyatta avec les mains pleins de devises étrangères pour le déposer dans les comptes ouverts à Nairobi par le nouveau homme fort de la RDC, en complicité avec les autorités kenyanes, qui se réclament être parmi les parrains du pouvoir de Félix. Dans le milieu d'affaires et politique, on raconte qu'avec la mort suspecte de Gilbert, le président congolais a perdu des millions de dollars dissipés dans des comptes, dont Gilbert seul connaissait le secret et était le seul légalement à avoir accès. Voilà, merci. Voilà Bandeko ezali mulai ya solo Bandeko Chilombo a perdu mbongo ebele nenga banda kaka moyibi na bisibino moni kaka eloko ya Satan nenga salaka ko encourager azwa mais a perdu yango ebele na lelo azo konje ko perdre azo nyokola ba congolais pour na ba papier nzoka teze itumbu etumbu wana ezo pesika posa ya mbongo et les autres bazo souffrir alobi yango atali bango te ba souffrir mbongo ngope ba ko bénéficier na rien pote les autres ba boyo bilongi na bango ezali kola mbongo wana ba signature na bango ezali kola mbongo wana bango ba kolo na bango ba ko récupérer yango nyonso ako perdre kola Mobutu a perda ndenge ba konje nyonso o ba africain o ba kantie ke mun ba papier wana za bango ba perdre yango à la fin des comptes autres za ko te ba yokaka et baboy na bango koyoka alors tokotala sort na bango so baza ba exceptionnel que non bango baza exceptionnel bango ba ko bénéficier ba mbongo na bango nyonso oyo bakene ko bomba na Qatar o bakene ko bomba na Kiba o ba bomba ka gauche droite ba profiter nango tokotala nano totala kaka ndenge nzambe oyo ala bomoni ceux qui ba congolais ba la kate ya bénéficier mais ceux qui va congolais baza kolela je vois très mal ndenge nini bango ba ko récupérer ba mbongo oyo ya ba congolais o ba nyokoli ba congolais likolo ya mbongo wana et alors je vois très mal ndenge nini nzamba ko permettre bango ba continuer kozwa. Alors tozali na kati na ville ya Kinshasa, le grand secret est là. L'homme fort de la ville de Kinshasa, Jean-Tini Ngobila. Qui est cet homme? Beaucoup de la vérité dans le lot. Vous êtes prêts? Maintenant, nous allons aller à Bino. Jean-Tini Ngobila qui dit la ville de Kinshasa. Neneni Bapesa Jean-Tini Ngobila, la ville de Kinshasa. Récompense. Pourquoi il a mérité cela? C'est le service rendu. Quel est ce service rendu? Oyo. Jean-Tini Ngobila a Saraki Poiteva a mérité ville ya Kinshasa. Otoyeba na masolo quelque part. Jean-Tini Ngobila a un niveau moko vraiment trop bas. Nenge moko na Chilongo. Alors, a mérité ville en nenge. Voilà, boyokaki histoire ya Yumbi. Na kati na Yumbi, Jean-Tini Ngobila a boma baki epele na kati na Yumbi. Na lelo, ba dossier wana na ye na Hippolyte, ba bomba yango. Mais Nzamba ko bomba ngote et pour revenir un jour Hippolyte ako samba Jean-Tini Ngobila ako samba. Et alors toke na source bandeko lukiba yeba qui est cet homme au nom de Jean-Tini Ngobila? Est-ce qu'il est vraiment originel? Il y a Yumbi, il y a Bandundu, il y a Lac ou pas? Alors comment la méchanceté au Jean-Tini Ngobila azalaki nango ya ko massacrer bato ya kopesa ba ordre ba boma soi-disant bandeko na ye ba doute ezalaki ba kebele ba kota nango ba doute. Et alors comme tu vas toujours comme na tango ya verso, la vérité est là en face de vous. Allez, c'est parti. Mwana mboka waza mukele na limite yesu azatumia na mutende aza mutende parce que souvent tika ile kumona tani tukolemo kote yes le koko te d'ailleurs soit disant mboka na yo bongozi mboka eza bina tomongo de représenter même dans ce moment là que ba set de la fondation azaki d'ailleurs bazana bani ya kango alors on va tomber à la chose de on fait la chose d'andé avec les camarades la femme de la chose d'andé camarade il a la kanga ya vita comment il va pouvoir être là pour proposer pas la mort avec moi grâce mon quoi qui a été pour que été pendant la population marie donc va la qui alors d'andé papa la camarade la donc on a eu la tout ça qui nous on a dit bon a bien année.
Ce qui est dans le là, quand on a dit qu'on se trouve, pas de souvent il y a solo ma comme ça que papa na est avec la camarade ya ngana ya biku la mara mo kiri ya ko na yi na ala ngana ya biku ya pia ta ko na ti yo ko papa no kande papa si mo na auto gouverneur voilà como kama na si auto gouverneur bi como parce que son arrivé la toro ben ya ni na le ko ya ni ba da ni ba ko la avec bandeko balike na bino ya solo bandeko kokawa gentili bobila ugande baati lukwebo ugande isolo bandeko boza komona yango bato bazalaka mafu ebino bandeko na biso babe na Congo vous êtes là derrière ces gens là donc baza étranger bazonyokola biso na kati na mabele ekolo Congo biso moko balance ekolo Congo toyebi te ke tous un problème avec l'étranger où ça va mafu. Donc, na tango abomi, allez. Donc, le gouverneur a la partie pris. Après, il a dit Ngobila. Donc, là, vous n'avez pas de famille, vous avez dit Ngobila, on a Ngobila, et on a dit tout. Pour vous dire qu'on a dit Ngobila, on a, comment on a dit Ngobila, on a dit tout. Comment on a dit tout. Ozoka, après, ma Ngobaka, tu vas dire Nangamu, ça va être qu'on va dire qu'on a Ngobila. Ukita mwana kubayaka awa utayambaka inani ko kunanga oloki omoni tolo basiko awa koja ya kipe bakoko na kipe ya gradi administrateur ya porte parole ba mungu ko administrateur awa de famille ba mungu kunanga ozoka menaza ko singi pa ba mungu kujamboka vraiment menaza ko changer longola zombi na plateau aussi pour au bout de zombi ma entre bateke na bayaka ezali nini bayaka batomona mabe pambate mabele wana ezali ya bango na bateke ozoka siko bateke bakamati mabele wana bateke likabia ozoka bateke bakamati mabele wana bateke likabia ndenge bateke likabia mabele wana kabila siko ya kumiko kusoma mabele wana ti nako bateke bayaka basomba o bayaka basombe bateke na ndenge kala bamutu bakumiko kamalomba te ya mutu nani bamutu ba general siko ndenge ya mwana ko zobisa bugula tuzuna pe konna kumanya ni ba politicien bato bayaka na bangombe bazali wapi bangombe bayaka na bebele utabate bangombe bayaka na ngomuzitu baba muzitu aleko kana bangombe wana lelo likaba ngombe ya mwana ko misona ko central oyoki lobi watu wote watu ni mobule kanini ebibi ya ko central papa mkonda mboka fungula misu na likaba ngombe wana bato bayaki na bangombe shina kutazo kutarajia yeye awa badala ine abaliko yeba kulibalikana wako bato balwande okana kuzokola bakongole tama sa bandini na mabele au kuma voilà même eza koyinda tozokoloba ntango ifweni la vérité nyonso ebimi polele ebali kobima ya solo bandeko boza koyoka yango bino moko wapi tokomi lelo alors voilà la situation oyo eza koleka na kati na mabele ekolo Congo bato oyo okanisa bandeko na bino yango bozomona baza mafu na ntango baza koboma bino nzela baotika bino sans courant mpo na bango boza bandeko na bango te il s'en fout de vous alors batoti bayebi baoto kobenga les occidentaux bayebi makambo nyonso oyo ngano toza koloba lelo trop bien bayebi ke soki batie vraiment congolais de souche autochtone akoyoka mawa ya bandeko na ye non kotia ete tia moto moko azali moitié ere moko boye akobeta alongwa bacongolais lokola Félix bolongwa bacongolais alandi kotambama ne angolaise ale ake kote mosusu alibere bino voilà
stratégie wana bamindele bato bazala ngo premier pote bautilisaka bato wana bayebi ke bakotrahir mabele à tout moment, bakobomisa bakongolais à tout moment sans pardon. Voilà la situation oyo ezali koleka, voilà boye lisuko la vérité oyo Jean-Claude Ngobila nzoka te azana ye a bisote. Voilà aujourd'hui bato nyonso bayeko comprendre ngo ke ezali grave oyo eza koleka wana. Alors, na kati na Kinshasa, ça bouge de partout. Ça bouge de partout. Kuna toke en tout cas, ba étudiant ya ISTA, ha, bana mushitu ba tombo ki balobi ba ko lâcher une minute. Balek na bino matodro balek na bino. Allez, on est parti na kati na ISTA. Voilà la katina ista ba policier ba kini ba poli bana ista ba bengani ba policier ba bengani bango tolanda. Voilà bandeko ezali ya koyinda alors video ezamola imingi eza koyinda mais alors ita ibini ISP Gombe ozali wapi IPEN ozali wapi Université à Kinshasa ozali wapi. C'est là où on se pose des questions. Natango baninga olamba muki babino misusu olali bapongi. Tant les moments comme ça, il faut Congo Mobimba, les étudiants sur l'amka, les fonctionnaires sur l'amka, et au total, les forces du progrès, basali wapi. Bino la force du progrès. Bon, moi, échantillon. Bino la force du progrès. Ne siko et mokosala wapi. Bino ba taliban. Bino ba taliban, bino ba ndeko Félix Antoine Tshilombo. Le bel ambition échantillon bomoni. Ezali istaka kamo ba mutuma na mutchetrouville. Bango wana seulement. Bomoni. Et bon, ceux qui va, ben si tu n'osso, bah université n'osso à Kinshasa, bah IBTP n'osso et bini, boko suka wapi, ndeko. Ozana muninga na yo, ozana mleki na yo, ozana mwana na yo, oyo pesa kambo yebisaye. Mais pourquoi vous attendez quoi encore? Iste bini, pour la ligne bino, IPEN mobilité, pour la ligne inikine mobilité, au même moment, on vous dit tout le temps, au même moment, bino n'osso, il faut mobima. Toza la semaine au Bima qui lobby, lelo, bazali banda, IPEN na évité, vous attendez quoi? Qui vous attendez quoi? Bah université, bah études supérieures, Kinshasa, vous attendez quoi? Donc vous êtes mieux que les autres. Donc vous avez ma condition, nous sommes mieux que les autres. Alors Ndeko, s'il vous plaît, appelez vos frères qui sont à Kinshasa, to bougez baro.
tout faire bouger bango to ko récupérer pouvoir ndenge ba pays mususu comme ko sala lelo et bandakaka na masolo boy bo benga bande ko na bino baza na 4 coins ya Congo ba faire bouger masolo oyo bake otindi la kamo yebisai bo bima sane ba camarade na yo bino bo bima 4 coins no sakata Congo Kinshasa 4 coins pardon ya République ya Congo 4 coins ya Congo ba institut nyonso o eza à gauche bobima to kanga bango lokola ba soso ne bisa bino ke to kanga bango lokola ba soso ba ko kima bisote. Alors pour to kanga bango lokola ba soso voilà échantillon wana au moins ndenge kimba wala tibino kimba wala échantillon ke de quoi vous êtes capable yebisa ndeko na ok non ndeko nous sommes capables de chasser Chilombo et Hippolyte Kanambe maswana armée moko te na mokili ko tellement devant masandeke wana il est temps biso ndenge boza kolanda wa bobenga bandeko na bino moko na biso a communiquer bandeko na ye obenga soit téléphone benga gauche à droite encourager bandeko tolelaka batelemaka te babali kotelema mais bamosusu baza na information te lamusa bango benga 15 ou 20 personnes on s'en fout téléphone ko epai ya moto ya Félix Tshilombo kwa benga kaka okokwela bato malamu matondo na balike na bino voilà oyo balobike na kati na Istaye Yindi les autres instituts bavali na baza observer voilà bandeko il est temps que chacun de nous atelema pe ameka ko mobiliser bato ya yebi pote batelema babunto bunda bitumba oyo nous sommes tous concernés na makambo nyonso eza koleka na kati na mboka na biso Congo. Alors bandeko na kati na bandundu na kati na pamuntu boza koyoka mikolo ba mobondo biso to lukel bino information. Abonnez-vous, merci pour vos likes to lukel bino information ba mobondo pona nini baza ko boma mituma entre bateke na ba wotija échantillon moko ndeko oyo atkoloba na sujet ya ngobila. Alors toluka ba mobondo to tunana bango bazali ko bundela nini ba mobondo to apena poso na bango bo bazali baza ko tsa bango liboso e ba mobondo awa ba tuti bazate ba mobondo mais to landana bango bandeko to pesa tout un numéro na biso bandeko na biso nyonso oyo bandundu oyo ya yaka bateke bato bandundu bayanzi bambala oyo baza njinga bato na yebi bango s'il vous plaît soko moni moko na kati na bango bo pesa numéro na nga abenga to passer bango chef na bango to passer pe en direct comme ça mokili mbeyeba pona nini bato wana baza ko boma nani azotinda bango te ba vérité oyo eza ko bomama na sima makambo wana mais échantillon ezali wana toza ko continuer to sabino to zwa bango. Wala mwanji boyika. Wabondo oye. Wabondo oye. Wabondo oye. Lunda oye. Lunda oye. Lunda oye. Kama mabili. Kisha unaloka kukala kimuteka yako ya. Obuna mbavanji. Domona mwisama na bakasai bamanakasa ku na bakakungu bamanantema leo kiswa wasiku kyangu kama mabele kaka na poza tu na salite longwa saveti wande muteke yanzi yasomaliwa liwa na yana muteke to umesi place wande si place asomaliwa na ndani asomaliwa na bakonsi asomaliwa tupesi 3 jours akite mboka so tant to ya kondio so kutie wana pena information za radio bazo benga Boyka za grand acteur en film ya betaka grand boxeur donc yope oza la formation wapi pour la champion la nani ya Bitumba kana bya Boyka Boyka no la classe na masses na mabosi aha na boxer ko
Bunga wapalu. Umandari na usana jitu na sisi tena zuko. Kama si manati sasa. Kwa kama beli na kundi andina tumbina nda. Bila kama kitina lolote. Lolote toida atafanya na ngaba msabihi sana. Atanga ina muni ya moto. Mais quand on reçoit cette opération, on va pas rentrer par contact sur un amour. Il y a aussi la boucle à vous. Donc, on doit préparer bien pour les bisous. Ça va dire donc il reste. Ok. Hein? Donc, ça va après, c'est ça. Donc, il va y avoir frontière, il y a tout ce que il y a tout le monde qui s'en va. On va faire un bon. Vous avez bien suivi. Bolandi na bokebi nyonso, cet homme qui parle que hiérarchie, pouvoir ya mboka oyo bayebi tozana bango elongo. Ata bapesi nga lelo te melobi na kozwa po ete toza kokende tina est. Donc Kiamvu azana bango o mosusu babengi Mini Congo azana bango elongo. Donc bayebi ke bazali na Félix elongo. Boyoki yango très bien. Boyoki yango très bien. Alors bandeko nakanisi boza koyeba esika nini Félix Antoine Tshilombo na Hippolyte Kanambe bazomema Congo. Mboko ya Kimbangu. Oh, makila ya bana Kimbangu. Oh, Félix aza ko sacrifier boy. Oh, Félix aza ko boma boy. Boza ko yoka. Donc ça dit que la stratégie oyo Félix a tie pour exterminer ba pe na Congo, comme misamba na somme Congo, bino nyoko tuloyo kiango, boza ko mona ndenge azali ko tia yango sur place. Donc la kanisi eza secret ya ko bomba te, na kanisi boyo kiango très bien eloko nini eza wana na makas na kati ya makambo oyo Félix azali ko créer na mabele kolo Congo. Na kanisi moto nyonso ayoki yango na bokeli nyonso déclaration na bango moko na miso na bino nyonso bolandi yango. Alors ils allaient participer mawa ko mona ka solo ke ba situation to ko vivre na carte de Kolo Congo ba oyo ba soi-disant ba responsable ya mboka ba ngoni ba bazali à la base na yango nyonso. Alors ils assurent eloko ko bomba na te. Alors ton jilibino reportage mususu Hippolyte balobi kuna ke azali na kati na kabaka tana insécurité. Toluka toyeba insécurité wana bolanda. Matondo na ba like na bino. Matondo. Allez, c'est parti. Afrique Intelligent magazine moko la révélation c'est Joseph Kabila. Tu dois apprendre que chef de la parti ex-président du pays a rencontré l'ambassadeur Mikolo Aza Kinyate. A réunion na Kitakati, a réunion na Bombeawa, a aussi na ba émissaire de émissaire na Europa, dans le pays Afrique. Quand on confond tata Bukonzi, tout critiquer, qu'on a sous surveillance avant de voyager, il faut pas contrôler la cahier, pas pour la collaborateur, à exil. C'est le plan politique qui peut une élection et qu'on risque ça les matins, toujours risquer tout qu'il y ait une crise politique. Et vous allez représenter là, que l'État et le est poussé. Tout le monde est animé pour contre la démarche voilà pour gagner. Moutuna n'est pas là que la matière. Et pourquoi? Parce que je venais de vous dire ici que Nicolas est qui sima. Bon, il y a qui va kenda kiko fouiller na kindakati esika au président Kabila lalaka. Est-ce que pour l'État, est-ce que pour le service qui perquisitionner, il faut que ça se fasse dans le secret? Et pourquoi il faut perquisitionner chez Kabila? Parce qu'il a été président de la République pendant 18 ans. Il a été président de la République pendant 18 ans. Il a servi loyalement ce pays. Il a préparé son après-pouvoir pour que ce soit vendu dans Katamboka avant la population congolaise chaque jour a sympathisé davantage avec Joseph Kabila. Mais pourquoi il a dérangé avec des perquisitions? Il a perquisitionné dans Kinakati.
perquisitionner na Kashamata, va perquisitionner na bandako ya ba collaborateurs. Awa encore, ce qui pour nous peut constituer un temple, parmi la temple et l'expression de la démocratie, la fondation Mosé Kabila. Également perquisitionné, Batangi, Baligoti, surveillant. Vous pensez que dans ces conditions, Kabila n'est pas en droit de dire que sa sécurité est menacée? Et quand on fait cette dénonciation, avez-vous entendu que l'État a trouvé une commission d'enquête pour vérifier la dénonciation où le président Kabila ou ses proches collaborateurs font? Il est en droit, puisqu'il se sent en insécurité, à dénoncer. Ce n'est pas une personnalité ordinaire. Il a raison de décrier la méchanceté de ceux à qui il a... Mawa. Regardez-moi, Banabasi Oyaboye, Oyazako Yebate Azanani. Oyazako défendre Pichi Wande, Oyazako défendre l'étranger lobby, va utiliser Wande pour Bakanye Kat, Babouadier. Bololé, qui bololé ya biso ya wana. Voilà bandeko bana somi ko Congo ya solo ezali ya pasi ya komona ba situation o ndenge tozali koyoka oyo ba congolais bazali ko défendre bato moko bakoko défendre te. Voilà, batindi kaka bango bokele ko défendre biso akei mbango ake ko défendre. Alors, bonanda audio auto elibino et alors to continuer masolo na biso yango wana. Et ces gens-là ont été formés par Kanya. Mais vous êtes sérieux. Non. Dans chaque formation, il y a non pas la police, dans la militaire. Ils ont reçu la formation dans la FARDC. Mais c'est tout la police. Ils n'ont pas reçu la formation, il y a la police. Mais les autres ne sont pas policiers. Et il faut faire ce que il va la policier. Pas la policier. Pourquoi la policier? Il faut avoir 4 embrouillés, Kabila tout, c'est lui. Parce que c'est ce que disait Jacques Rousseau, la paix c'est les choses. Vous l'avez vu? Non, ouais, vous savez, il faut la patrouille. Vous savez, on est fini, on va dire que c'est pas. Avec ou sans vous, l'union s'est créée aux élections. Non, pourquoi que non, on savait que c'était un code israélien. Et il comprend l'événement qui s'est passé hier dans le Voilà, bandeko bana somi ko le Congo na kazi ko comprendre génie oyo Chilombo avec Mamboka. Biloko nyonso Chilombo avec ses amis, bazo penser que eko le kalonga mon peuple quand on peut le quitte au moins était classe mon peuple Chilombo. Biloko nyonso avec tes amis, boye bakangoke ekoleka boité, ekoleka inapercité. Beaucoup mona o bozo penser que ekoleka karo kola nek batamobutu balekaki batamobutu asalaki mabe le kanango. Batata, ba maman, dans une époque où on a Mobutu Lelo, qui pensait à l'époque où nous Mobutu, Mobutu disait que non, Mobutu, nous sommes à l'ère de verso. Mobutu, verso au Nino, Bana Bolobini, beaucoup on a l'ère à verso. Et pas la biso, tu m'as dit, tu m'as camborate, biso de Mika, l'okuta monene. Tu sais que dia kosi, Mobutu a kosi, ale babini marumba na bango, babina na bango, na kati na butu, bakaboli mbongo na bango, et si mais Lelo, et ça sutango arati. Tu sais que, Chilombo yo kakanga. Chilombo mukolo sambisa yo oko kansake mwana mobali wana. Avec le colonel c'est très important. Il fallait pas landa babu sobo lelo bateau bazaki na moni Macky Sall aujourd'hui que c'est trouve la scène. Macky Sall ba master na ye ba proche na ye bazate pour Macky Sall akomina suka ko samba. Bako kangaye ako samba akozana na moto wote ye moko Félix bonne façon ko kosa yo on dibela biso te Yolanda bango karate Yolanda bango tokotala
déjà ebebeli yo na Hippolyte Kanambe boko yeba na yo na Hippolyte Kanambe boko yeba. Alors maintenant chemin que le Congo solo bako yeba et quand on donne des émissions comme ça to senga na bino bande ko bana chemin que le Congo, informez vos frères, informez vos amis des ignorants au besoin d'information T. Jusque là, vous pensez que Hippolyte Akolsonga. Jusque là, vous pensez que Félix Antoine Tshilombo a encore 3e, 4e, 10e mandat. Et besoin d'information T. Vous informez que le monde, ce monde bouge. Et ça, ce monde de l'illuminati, on va quitter que c'est vous faire entre vous, entre votre confrérie et tout se protéger. Ce n'est plus ce monde-là. Pour l'anda, bon l'information abiso bokoyeba. Alors tokeina na kati na ba Congo des ignorants ba ignorant na kati na ba Congo ba bengi bango bande kona biso ya ba Congo oyo lelo tokela bino boyo kana na pasi na motema komona ke oya zanani oza ba Congo ozo no yewana so ke oyo bisalbi ba proche affilié na pouvoir na biso baluba sokoza buluba te kanga munoko na yo te eza pouvoir na bango baluba te bolanda. Moi c'est Gilles Makiese, coordonnateur ya l'Union de Tshisekedi Sénégal au territoire ya Manzangungu. Flash ezali mabe eza na Manzangungu touti réunion ya l'Union de Tshisekedi Sénégal tokandi mutu ya liboma moko sikoyo eleki ba 30 minutes accompagné na bato mibale ya normal balobaki ni ya Rwanda epuis mutu ya liboma wana tobengi la police tokangi ye tovérifie na kati tokuti ye na batelefone tokuti ye na bambongo ya dollar bambongo ya franc na basime na carte de lecteur eza na elongi na ye me baidentité différent epuis tozwi ye lisusu na baindice ebele touti kotika sikoyo na maboko ya la police epuis tozobelela mbela sikoyo pa mokonzi ya mboka pour ke ayeba na Manzangungu awa ekomi infiltré barwande si bakoti biso Union de Tshisekedi Sénégal touti kokanga deja bolole bomoni bolole ndeko oyo bomoni elongi oyo oyo ayebi ye malheur na famille oyo malédiction na famille oyo. Il se dit il est Mukongo nakanisi pouvoir bakolo pouvoir baluba bakofinga ezoba muyaka mulu bakofinga soki Mukongo muyaka zoba aza zoba ya solo. Deux, cet homme alobi ke oui baza ko protéger bango ba Tshisekedi baza protéger pouvoir à Tshisekedi ba taliban bakoseke bakofinga ezoba bolole ya moto. Deux, bakangi tuti Rwandais ba yebi te que Félix aza complice ya arrivé ya batuti wana na kati na ba Congo ignorant bandeko zoko tamisa bino ke makila bandeko na bino na maboko na ngate makila ya bandeko na bino na maboko na ngate tala Mukongo na kati ya ba Congo batuti bakoti bambororo bakoti babali ko boma jaba te bele ba cimetière bele ba panza banene bazosala ngo o bati lukwebo Félix Antoine Tshilombo et Hippolyte Kanambe yalobi te so tuni Hippolyte Kanambe na Félix ndenge abemeli e bati ndenge aba do ba tala ba bolo de ba de kona bino ba lepe nini ba kali bango so misatu ba zi bango ba kepesa bango wapi ba ke otika bango na la police. Est-ce que vous avez compris que vous ne passez pas l'émission, vous passez un message à vos frères. Bon pasaka message te na bandeko na biso o baza na kati na bamboka nyonso. C'est ça l'erreur na bino na sabino makila bandeko na bino na maboko na ngate. Comment bato baza ignorant jusqu'à présent bakanga batuti rwandais bakeli ko remettre bango na maboko la police bakeli ko remettre bango na maboko ba soda o ba yebi ke ba soda wana bandeko na bango la police wana ya bango batuti. So batona bino kando pesa bango police na bango ni balongo no ko ba moni bije londo batiki na ko musuka na kati na bako bande ko na bino bande ko na biso ba so yokate foti nani ya yo ya ngate ponga na zoloba na laksa dinango foti ya yo nde ko jokanga matondo pana yo papa na biso pekose vansongeli matondo na geste na yo nzaba pambola yo matondo papa pekose vansongeli. Alors, bandi comment nation de Congo, tu vas continuer, biso to ya na biso koloma. To ka kongo,
tant que tu es ventilateur, et ça souffle pour mon moulungue, côté ma casse, mais tu es obligé de le voir. Tu es toka, tu es le voir. Mais bandeko, tant que tu es le voir, pour défendre le Congo. Pour défendre yo, na bandeko, na banana yo, pour lever la bûche à la meilleure. Alors, sur les autres, quand tu es on a pas de sexe, bino, bataillon, n'a pas de sécurité, n'a pas de sala oyo, qui mbango tinda kangai, voulus qui mbango dans tout le monde tinda kangai, mama qui pas vite en donnant tinda kangai, nzambe ya bungu tout le monde tinda kangai, et c'est une sala pote na sauver à ta 10%. À ta 10% ba Congolais, ceux qui n'a récupéré na compte yanga ke ba yokingai, ba me batterie, ba se protéger, ba bundé le Congo. Ah, nous avons commis matondo nzambe pour teledo. Alors voilà bandeko ba sur le Congo, ba si jezali ebele tout objet kaka ezakole kawana na katina mabele kolo. Nakatina mboka Kimpese. Nakatina mboka Kimpese, qu'est-ce qui s'est passé là-bas? La route numéro 1. Alors, étudiant ISTM, bango nakatina bango, véhicule de Kakuna, quelque part, enlevaki, fille moko, batie nakatina conteneur. Alors, fille wana côté nakatina conteneur, à l'objet na GSM na ya l'objet, l'objet koki a lancé alerte. Na bandekadi bakara zone kabo bloqué ngo nazana kati na kati ya cadre conteneur moya pesa conteneur on a numéro à plaque exactement na kati jamu lili atini message pour bandeko le banda babimi babliko fouiller ba conteneur nyonso na nzela ya national route nationale numéro 1 na kati na mboka Kimpese. Allez botala reportage. Voilà, la suite est aux huitié potoyeba. Est-ce que bazwa qui est, to bazwa qui était, to suite te moni ba action oyo bande ko ba mene kuna pour te ba luka ba récupérer muni na bango ba bazwa qui otage ba ko tseki na kati na conteneur pour ba que no longola ba organe. Voilà la situation oyo ezakoleka na kati na mabele ko Congo na ba konyoso ya mabele ko Congo. Alors bande ko totiela kibino nyoto totiela bino nyonso o ezakoleka bolanda reportage mususu totiela bino historique. Alors compte la quatrième azali wapi ça écoute. Wana Pedro wana yo monto to Pedro yo monto Pedro yo ponto oye pues la vida por la cámara Voilà, vous avez comme les amis de Jean-Pierre Bemba, les grands rebelles. Jean-Pierre Bemba aujourd'hui au pouvoir. Depuis qu'il est là à Salinini, Bitumbesili, Toesirité.
la grande question là, voilà que tout les binos. Voilà, Jean-Pierre Bemba, Oyo, alors qui azali gangster, Oyo azali capable de sauver le Congo, alors qui y a eu pour sauver le Congo depuis Azawana et de côté, voilà, Jean-Pierre Bemba toujours comme tout na, comme le Congo, wapi nandelo. Alors Mathilde qui biso ma vidéo, moko kolobake na kati na Bukavu na kati na Sud Kivu, kuna ba incendie moko esalami bandaku eziki ya kosakana te na kati na Bukavu. Alors voilà bandeko eziki ndenge nini, alors ba préciser biso penate eloko nini esali meto yoki ke to moni ba image ba tide biso ba quartier mobimba eziki moto na kanisi boko mona yango awa na image wana ezalaki na ezala kati na Bukavu. Alors information image yango se mtu anasawia kutasawia kartie mzima kuanzia kule kwa ile miti yote mpaka huko. Haikuchagua magorofa, haikuchagua mahitaji za mauriki wala nini, ilibeba juu zote kartie mzima. Kuna hata ya kusawia akose ile mezoni zilikuwa hapo mingi bwana, mingi sana. Kuna mimi akose kwa ile kama kartie mimi quartier mzima kule konaona ile miti. Donc quartier mobimba eziki na kati na Bukavu nde kwa zoko loba nini toka. Unasikia meona bangula chino takwandika. Ça va s'accentuer dans les deux minutes pour recevoir le message d'or. Basi tunaachie Mwenyezi Mungu wakoko watafakari tafika mwisho vitumia vraiment ni perte mwaka kabisa. Ok, ça va aller bien. Voilà, donc quartier mobimba eziki na katina ndenge ba pesi biso information na katina Sud Kivu, alors na kanisi bolandi yango na bokebi nyonso. Alors tokei wapi tokei na katina mboka Nord Kivu, na katina Nord Kivu alobe kuna ezali ya koyinda na kanisi bandeko batinde kibiso message pour la kolobake ya solo na katina Nord Kivu kuna bandeko oyo bazali ko intimider ba population baza koyeba te eloko nini ezali koya wana o bakomona ba village mosusu na ville mosusu baka kotambola na ba roquette balance roquette banini tonanda kaka bango balbini. Ok bana farao yohana. Ok voilà, la Calissine de Colmo intervenir to Kaye. Alors, maman, le socle pas nous sommes en ligne, nous allons intervenir. Ok, ça va. Alors, maman, la Calissine de Colmo, vous allez koyo 2 minutes, moi, je ne vais pas là, maman. Mato. Papa topenda ka mikolo nyonso ndenge olobelaka biso totindaka mikolo nyonso eloko akopesa tokaka raison crédit toza na crédit to soki mega totindila bango biso mbawa mega papa mais bato baza na afrique wana mituna bango asala te ezosala te papa toza kobama nzoto mikolo nyonso papa biso tolalaka te nde toza wanila libota na biso toza wanini tolalaka te mikolo nyonso kobenga mikolo nyonso koloba mais toyebi te bango soki neti bango nini soki atieli bango nini na kati ya mboka tozo comprendre te soki bayokokomba bango kuna bakoma bango mpo tosi tolengi mateno papa. Mateno maman, vous avez raison, effectivement, il y a comme on a que batunaka, tu as la mégate, mais bazako lukombongo, pour te basangi à 500 bon, mais à 2, 3, 4 bières, na mukolo. Chaque jour, on est obligé à mettre la bière. Mais pour aller une formation, on est encore aidé dans la vie, dans les bottes, dans les bananes, à boy. On a posé une formation, mais on a posé un bon pour à son bière. Voilà, maintenant, maman solo, on a raison. Mais tous les battés, tous les babarotes, tous les battés. Ça va. Ok. Moi, si. Je vais continuer à vous la
Général Pharaon. Quel Pharaon? Voilà, Général Pharaon Yewana. Donc, c'est pour vous dire que nous avons un sérieux problème. Donc, Félix, en tant que Tshilombo, ne contrôle rien. Donc, le comment Tshilombo contrôler, exactement la carte de Congo, voilà la situation au Mboka, exactement traverser la Kanisi Binoso, Bozako Monango, Wana. Baton bazako tambola toute impunité na minduku, c'est-à-dire que mboka est un problème. Ndenge toza ko la kaka yemei kolo nde ameka na ali toza ko sala plutôt l'invité na bandeko toza ko travailler total kaka ndenge kolo azako meba biso na tango oyo ye azako luka esalama eko salema. Voilà bandeko bana solo kolo Congo. Ya solo bandeko na tango to belela ka nini to belela ka mikolonyoso bandeko bele ba mona ngo ndire maseki mais mboka ezala danger. Félix n'est pas là. Donc, Félix Antoine Tshilombo n'est pas là pour vous. Félix Antoine Tshilombo est au service de tout Rwandais. Félix Antoine Tshilombo est au service de la Empire Imatuti, la communauté Est-Africa. Tout le monde est colonial. Au moins, on dit tout cela comme c'est qui est allié, tokomona, tozakoloba, ni kolonyoso. Voilà, bandeko, eza ya passe mingi, ya komona situation où tu dois traverser, na mabele kolo Congo, mais bandeko bele, baza ko comprendre rien na makamwango. Alors, bandeko bana solo kolo Congo, qu'est-ce qui se passe encore tokei, to le moins na kati na mboka Congo, tokei na kati na mboka Uganda. Uganda, ya solo, tu sais que il y a des choses qui arrivent. Na kati na mabele akachopa. Makambo ebele ba oyo Félix to lebela Félix na ba ki ne bani. Félix, on a qui la vérité. Odo kanza bazaya yo, odo kanza ba protéger yo, ezala mukolo. Et loko moko ko salama. Oya ngulu zikimbango. Oya mama kipa vitandona. Oya nzambe ya mpungu tulendo okoyeba. Voilà, mes chers amis, nous venons d'être informés que na kati na Uganda, nzok balobinini bakangi Yoweri Museveni na test positif ya Covid. Donc, bandi. Et on dit bandeko Yoweri Museveni a vu coronavirus. Ah, depuis que Rabouyaki Makamu ya Joe Biden, alors que ye PD na mboka na ete, voilà, oyo Makambu ebadiko ya Museveni a commis na azali attaqué na coronavirus. Bandeko, ça sent mauvais. Et bandiko sentir mauvais tant que ça bilo que ya solo, oyo nous zako de kawana, beaucoup monde en ndenge et ko sala confusion na kati na bango exactement. Voilà, confusion ebadiko koma Museveni balobi abeli coronavirus oyo coronavirus na kati na mukili bazo le bango shooté et sili mais voilà l'article mindele babimisi coronavirus et attaqué nani et attaqué Museveni comme par hasard pour la nini Tshilombo ete ayo makambo tuza koloba bonde ko bele bo pesa mso bi ah papa sala o bale ko loba na yo bayoka kiyote voilà et kozala terrible voilà balu kuna ke tata wana avi coronavirus to la toyeba mokolo ndenge nini coronavirus yango ezwaki et à ce moment oyo abandi guerre na ye na Joe Biden. Alors, bahimsi biso kuna balobike na kati na mboka donc oya coronavirus to lobelbino na kati na mboka Douala na kati na Cameroun esika moko bandeko bakenda mesana kolia mikolo nyonso tango tebisa bino biloko balabala bokebaka biloko balabala bamesana kolia na mboka Douala mikate na bango babeni na bango ebongo nini ekoye bango na kati na Douala. Allez, voilà. C'est une affaire qui défait la chronique dans les carrefours, les buvettes et autres lieux de rencontre de la ville d'Obala. L'un des points de vente des beignets bouillis haricots les plus populaires du centre-ville a été scellé ce 4 juin par les forces de maintien de l'ordre pour pratique de sorcellerie et empoisonnement. Le nommé Louis Bernard Ndiki, âgé de 47 ans, a été surpris en train de déféquer à l'intérieur de son box où il a l'habitude de pétrir la pâte de ses beignets. Immédiatement, les forces de maintien de l'ordre ont été alertées. Le suspect sera conduit en cellule et son point de vente scellé.
les populations sous le choc n'en reviennent pas d'avoir consommé des beignets caca pendant des années. Je me suis senti vraiment très mal. J'avais seulement l'envie de retracer tout ce que j'avais envalé dans mon ventre ce jour-là. Et si j'étais vraiment là, si j'ai eu cette occasion-là, je l'aurais même frappé ma moto sur la tête. Bon, vraiment, qu'il reste vraiment dans sa cachette là où il est parti, parce que toute la population de Bala est vraiment contre lui et contre ce qu'il a causé. Voilà, Cameroun, pendant des années, nous avons raté, lula kama sepela kana nzo ateza kama nyei asumba kama mélanger la kati allez bale ya douala bali ya kayango. Voilà, c'est grave yangwana éviter tout le temps biloko mingi ya balabala ba gâteau wana même chez les blancs ça existe ba gâteau wana izaka kitoko arrêtez restaurant wana balamba ka terrible arrêtez ces histoires là s'il vous plaît. Voilà, nakati bo kijaba laisser votre chair humaine épelée ba nzota bateau ba laisser bateau et voilà ba comme on laisse bateau n'importe quoi nzokate ezali ba demande oyo Satan aza kotinda bango ba sala baza obligé ba sala yango. Voilà la situation au monde ndenge eza ko traverser na yango eza ya pasi que c'est à vous maintenant ya koyeba ko éviter à tout prix ko luka kuliaka bilialia tokeyi na kati na Congo Brazzaville tosi binoke tozana likama tona likama na kati na Congo Brazzaville matondo balaki na bino bolanda eloko nini eza koleka na Congo Brazzaville. Président Rwandais, Paul Kagame au Congo Brazzaville, et justement Bernard est dans la capitale congolaise, il a des questions à vous poser. Bienvenue Bernard. Voilà, ndeko intervenir to kaye boto quotidien. Alors ndeko intervention na yo bandeko. Oui, allô. Oui, toto kaye. Allô. To bandeko bazo kayo. Oui. Nabengi pona kitisa balimite na information uti ofesa ya mwana balevaki na kipese. Mwana system. Oui. Pero ofesa information ngana minito na uti osola kuna. Biso de zona bantene partout. Na uti osola précisément na ba docteur bazana mwana. Mwana ba retrouver ye. Na minito yo azali ndena kota ya maladi azana hospital na system ya kipese. Azana hospital ya kipese na email. Voilà, c'est-à-dire l'homme, il y a un docteur, parce que les gens batozolo benga bato maboma bamisu bozo benga biso bakombo nyonso ya mabe mpona koyeba esaka na komi na suka na ye asuki bozoba nyonso azali kobomba abimisi yango wana bolimwisa nasengi bolimwisi te parce que eza likambo asali nazoyebisa bino bapapa na mama bozolanda bozwa éducation ya bana s'il vous plaît bandeko na ngai lelo bareconnaître sexe comme sport lokola football lokola basket Suède aza na koorganize compétition ya sexe donc comme sport boyoka ngai bien si komona yango si omona baimage wana ya comme box comme nini napesi kaka information c'est-à-dire tozwa éducation ya bana toyeba ndenge tozali babombani babimisi kozoba na bango na poisa maintenant tozoyeba te bakosala yango ndenge nini solo bakobanda obetaka na tere moko bato bazokende kotonda totala ompe na kaka sanzo yebi nanu te bino bato bolinga kondima nyonso maintenant mosusu yango ya sike sport ya sike bimi kona nango sexe yango tolo matondo te information yango na lobi nakozafika mwana mwasi naopesa bino matondo ndeko na information pour compléter les biso nzamba pambola yo wana bandeko bana so mekolo Congo tango toza koloba ya solo biso toyaka wana po ete tobikisa bandeko na biso oyo baza na kati na mobungi
En fait, de nombreux ressortissants rwandais présumés génocidaires en 1994 sont installés sur place et demandent à présent à obtenir la nationalité congolaise. J'ai donc deux questions à vous poser à ce sujet. La première, quel est précisément le nombre des ressortissants rwandais installés au Congo ainsi que leur profil, et surtout comment vivent-ils désormais, sachant qu'ils ont perdu leur statut de réfugiés? Alors Sébastien Desbet, déjà pour commencer, quel est le profil de ces réfugiés rwandais? Alors ils sont exactement 8460, ils sont répartis un peu partout au Congo-Brazzaville, ils travaillent surtout dans l'agriculture, ils appartiennent un peu à toutes les générations, on a même bien sûr des Rwandais de seconde génération maintenant au Congo-Brazzaville qui sont nés, qui n'ont jamais connu le Rwanda d'ailleurs. Ils ont perdu leur statut de réfugié en décembre 2017, c'est ça pourquoi? Alors en fait il avait été décidé que la situation au Rwanda était devenue suffisamment stable, notamment de manière durable, pour annuler ce statut, en gros que ces réfugiés pouvaient rentrer dans leur pays d'origine en sécurité, sans qu'ils soient mis en danger. Donc les autorités congolaises et le HCR leur ont proposé une clause de cessation de leur statut, avec comme choix soit un retour au Rwanda, soit une intégration au Congo-Brazzaville. Et Bernard vous demande également comment ces réfugiés vivent-ils depuis qu'ils ont perdu justement ce statut de réfugié. Bon, faut être clair, beaucoup de ces réfugiés ont peur de rentrer, pour ça il faut rappeler leur origine. On a eu le génocide des Tutsis en 1994, à ce moment-là le pays était en guerre entre le pouvoir Hutu à Kigali, les rebelles Tutsis du mouvement FPR avec à sa tête le président actuel Paul Kagame. Kagame l'a remporté, des dizaines de milliers de Rwandais, pour la plupart Hutus, sont partis se réfugier dans les pays voisins, notamment en République démocratique du Congo. Parmi eux, on avait bien sûr des génocidaires, mais pas seulement. Et il y a eu ensuite des attaques contre ces communautés Hutus, notamment en 96-97, dans les camps de réfugiés du HCR qui étaient installés en RDC. Il y a eu des milliers de morts. On a parlé là de représailles en fait contre les Hutus. Donc les réfugiés rwandais qui sont au Congo-Brazzaville ont peur que rentrant dans leur pays d'origine, le pouvoir de Paul Kagame s'en prenne à eux. D'ailleurs, des campagnes de sensibilisation ont lieu pour encourager le... Voilà, bref, Mandeko, parce qu'on n'a pas assez de temps pour l'ango. Mais la situation est grave. Alors, si tu as autant de Makamboza pour les Kanakats dans le Congo-Brazzaville, vous dites que amitié, tu l'as fait une semaine passée, ou amitié entre Sassou Nguesso et le gouvernement de Kigali, Paul Kagame, bah, tu peux pas comprendre la beauté, et là, on est déjà comme bon manawana. Donc, Kagame à la recherche de tous ces Hutus pour exterminer Bango. Ba Hutu, Babaneko Zelanzo Kate, Kagame, ba Tutsi Wande, ba Sara plan de ba récupérer, ba Hutu nyonso o ba dans kala. Le temps où ba Hutu, ba dans la kacha peur, ba Hutu sont de grands périls, n'a sabino, na kacha histoire de Hutu, ba kansake, ba oti éternellement na mokili. Alors ba Hutu, lelo, ba botra bango mboka, botra bango Rwanda. Rwanda ezalaka ekoma ba ezalaki ba Hutu ekoma ba Tutsi. Mais ba Hutu sika ba kenda ba bosana na bango mboka na bango. Alors que bosana ba vanda ba sala que forte. Parce que pourquoi je dis ça? Ba Hutu so ba kenda pour pas ça ne dit pas ça. Tu sala que forte au Kenya. Mais à la ligne makambo comme de l'eau, c'est au sangi ba Hutu qui sont des Bantu. Au bazana Congo Kinshasa, au bazana Congo Brazzaville, au bazana Gabon, au bazana Angola. Tu sais, ils sont nyonso ensemble. Tu peux imaginer que toute minorité, ata basanga na bango uti Somalie, ata ba uti Kenya, ata ba uti wapi, mais mabelo ya biso ya Bantu, c'est pratiquement impossible. Mais tout ça pour vivre en haut. C'est total, juste là dans le banda, au monde. Voilà, Kagame a 30 ans. Pourquoi Bango Bazawana, Kakadero, Peba Congolais, vous tenez ma corps, tout ça là, groupe, tout ça là, boli. Mais qu'est-ce que vous faites, vous les Hutus? Vous savez, vous savez, ba Congo, ba Hutu, ba Tutsi, ba Wana, ba yé occupé bien quatre na Congo Brazzaville. Et ba vous menacez même qu'il ça à cause de vous autres, parce que évidemment, il y a Kikuna. Alors, tu relèves le billet, vous avez payé pour, et là, comme moi, tu as quelque chose, tu vas à Congo Brazzaville, tu vas à Congo Brazzaville, tu vas commercer avec beaucoup de moyens, tu vas organiser et de l'autre côté, tu vas faire dans la bango, et tu vas faire à Kaka, tu vas payer la puissance. Mes chers amis, ça va barder, hein. Je vous avertis déjà, ça va barder avec vous parce que
tozotika bino tozopesa bino temps boluka ngo récupérer mboka na bino bozosala ngo te misusu bazaka na kati na batuti bali kose trahir te non tosala tuti bazokosa bango bazondima bazotravaille pour na batuti bautu bazotravaille pour na batuti ebele méfiez-vous mingi parmi les Hutus travaillent pour les Tutsis. Donc voilà, il est passé. Vous êtes informés. Voilà, même le Congo, c'est ça l'arrivée Oyo, Nyamaya Tuti, Nakati na Brazzaville. Voilà la situation Oyo, Ezali Koleka, Kuna, Ezali Yapasi. Alors, tokei Nakati na Mboka Belgique, Nakati na Mboka Belgique, Balobi Kuna ke le gouvernement belgique a télémi à lobby. Avant de comprendre les thèmes Makambo Oyo et Ezali Koleka, Nakati na Mabele Kolo Congo. Alors, c'est qui? Didier Reynders qui parle au sujet il y a crise politique à République démocratique du Congo. Alors, qu'est-ce qu'il dit? La Belgique envisage rappeler son ambassadeur. Qui dit ça? Didier Reynders. Didier Reynders déclare: le Congo traverse la période la plus sombre de son histoire avec une économie instable, une sécurité grandissante et une crise politique orchestrée par Félix Antoine Tshilombo. Nous estimons que nos intérêts n'ont plus la place actuellement en RDC Congo. Avant, voilà, c'est Didier Reynders qui dit ça. Donc, alors je reprends là. Nous estimons que nos intérêts n'ont plus de place actuellement en RDC Congo. Et c'est là, en grande partie, par le président Tshisekedi qui semble ne pas avoir la main sur la gestion du pays suite à une expérience et sa capacité produire des promesses utopiques. La Belgique s'engage à respecter les droits des Congolais. La Belgique s'engage de respecter les droits des Congolais et clamer son indignation à avoir soutenu un président qui passe plus le temps dans le salon européen qu'en développant son pays. Voilà, signé Didier Reynders. Tokoyoka Bango, Ezako Ngindela Bango, ces gens, les Occidentaux, la Belgique, qui complices pendant le nuire Congo. La Belgique était parmi les pays où le nuire Congo depuis l'époque Léopoldé jusqu'à présent. De complot, le nom posé Bisso, Hippolyte Canada, le Capila, c'était les Belges. L'histoire est là, 4+1, c'est la Belgique. Tout ça va des stratégies, multiples stratégies. La Belge, l'autorité belge, basera à la base pour nuire les Congo. Et de l'eau, basé sur un monopole wanate. Monopole wanate qui est en France et qui est dans les États-Unis d'Amérique. Et aujourd'hui, les Belges, comme ils là, comme ils regretter, oui, regretter dans le ils vont regretter plus tard parce que là, voilà la situation de Kominango, c'est qui? Ce sont des Belges qui sont à la base. Bâtir le biso audio est fuité na katina. Na bureau, il y a Emmanuel Macron. À propos, il y a Mali. Allez, c'est parti. On est constaté, on a régulé, on a mis des règles. Les politiciens vous ont abandonné, utiliser le peuple. Il y a forcément des gens qui ont besoin d'argent. On vous soutient, alors appliquez la dernière méthode. Le Mali appartient à la France et non à la Russie. Du Mali, on va réfléchir ensemble de comment trouver une solution contre ces criminels militaires au Mali. Votre mission sera donc d'infiltrer le cœur de leur pouvoir. Prenez les moyens qu'il faut. Si on continue comme ça, on va perdre le Mali. Et si on perd le Mali, on perd notre rang économique. On élimine ces délinquants du pouvoir malien, soit on révolte le peuple contre eux. On vient défendre nos intérêts. On se défend. Pas à faire dégager ces putschistes du pouvoir malien alors que vous avez reçu tous les moyens nécessaires. Qu'est-ce qui vous empêche de gagner contre eux? Ils ont pu convaincre beaucoup de politiciens maliens de les suivre. Ils ont dominé les réseaux sociaux avec une seule idéologie.
Comment faire tomber les pensées européennes envers leur pays? Ils ont pu convaincre leur peuple à les faire confiance. Ils ont pu s'approprier des armements de dernière génération. Nous ne pouvons plus pénétrer sur leur territoire et sortir sans qu'ils ne puissent plus transporter nos ressources minières vers la France. On ne peut plus. Ça va barder. Et ça commence. Voilà, Emmanuel Macron qui pleure. Alors il y a besoin de penser que le monde va rester là depuis les grands-parents, que la suprématie, la domination, mais voilà, c'est trop tard. C'est trop tard, monsieur Emmanuel Macron. C'est trop tard parce que vous n'avez pas voulu écouter nos conseils à nous. Comme on disait, attention, attention. Bandeko, Bandeko, il est temps, écoutez-nous. Ces gens-là ne pensaient pas qu'aujourd'hui on allait arriver là où nous sommes arrivés aujourd'hui parce qu'ils étaient trop surdés depuis l'époque coloniale avec la religion, avec tout ce qu'ils ont mis en place comme stratégie pour être dominer mon pays. Mais comme par hasard, pouf, Dieu a décidé de comprendre ce qu'il pensait. Le lot, par quel pied danser, voilà, Ebebele Bango, pas seulement en France, mais c'est partout à l'Occident. Et ça, alors, on vous apprend que Yasolo na katina Canada, moto ezaliko zikisa, bazamba nyoso ya Canada, mupepe wana, filme wana, ekeiko komati na katina États-Unis d'Amérique, donc eza ya koyinda. Près de 4 millions d'hectares sont déjà partis en fumée. Au Canada, c'est 15 fois plus que la moyenne de ces 10 dernières années. Le nombre d'hectares qui brûlent dans le pays dépasse largement tout ce dont je me souviens et bat tous nos records. Sur tout le territoire à ce jour, il y a 414 incendies, dont 239 qui sont jugés hors de contrôle. De plus, environ 20 183 personnes restent évacuées de leur maison et de leur communauté. L'épicentre des incendies se trouve désormais au Québec, où l'on compte plus de 140 foyers actifs. Les pompiers, eux, n'ont les moyens que d'en combattre une quarantaine. Des milliers de personnes ont été évacuées. L'ouest du pays est aussi touché, notamment l'Alberta et la Colombie-Britannique. La qualité de l'air aussi s'est dégradée jusqu'à la capitale Ottawa. Les Canadiens suffoquent. Et partout dans le pays, les gens sont affectés. Nous savons qu'il y a un risque pour les personnes vulnérables. Les événements extérieurs sont annulés. Les enfants doivent être gardés à l'intérieur pendant la récréation. Du fait de sa situation géographique, le Canada se réchauffe plus vite que le reste de la planète. Un réchauffement qui cause l'accélération et l'intensification de ces événements extrêmes. Voilà, mes chers amis, ça chauffe là-bas. Et moto engindi makasi na kati na mboka na kati na Canada, moto wana ba filmé wana nyonso ekei et mekei vers les États-Unis d'Amérique. Kuna pe moyen bango ba respirer air bien exact donc ezako yinda ba inondation et pays makambo ebele pays tout ça parce qu'il voulait pas écouter maloba ya Nzambe. Alors regardez, on a quatre États-Unis, on a les États-Unis d'Amérique, regardez les images. Moni Cuba, on a aux États-Unis d'Amérique. Voilà, suite à la Moulinga Oyo, Ezali Kosalama. La confusion, quand on disait laissez l'Afrique tranquille. Ils n'écoutaient pas, ils étaient trop sûrs que continuer à maltraiter les Africains, punir les Africains par les guerres. Et la nature dit le contraire de ça. Vous avez des armes, combattez avec des armes. Des armes, allez combattre le feu. Vous avez créé la guerre en Afrique, dans plusieurs pays en Afrique, et voilà la guerre maintenant est zongée. C'est ça la situation. Katina, Bamboka, Oyonyoso, vous allez komona, Eza Yakoyinda, voilà la situation. Voilà mes chers amis, bonjour, bonsoir, Nabande Koyoso, Wandeki Biso, Bande Bandelinzamba, Pambola Bino, Mbuta MKN, Mato de Panayo, Panayo, Mamana Biso, Analu Sakweno, Nzamba Pambola Yo, na Lisungi na yo, Mato de Panayo, Papa na Biso,
Willy na mama na biso Marie na Katina Dallas nzamba pambola bino matondo lo sakepa na yo mama na biso Jolie Mangala na papa na biso Ndongala nzamba pambola bino lo sako matondo pa na yo papa na biso Mikael nzamba bakisela yo nyoso apesa oyo opesa na kati ya chaîne oyo matondo pa na yo matondo epa na yo papa na biso Emmanuel Yeko le sako matondo epai na yo matondo epai ya bandeko na biso oyo bapansaka chaîne de temps en temps ya solo le sako epai na yo matondo epai na yo papa na biso Peko Seva Songele le sako matondo epai na yo mama na biso Kipa Vita matondo epai na bino matondo na ba onyoso moni mama Espérance na kati na Suisse pardon matondo epai na yo mama. Voilà bandeko na biso tomoni mama Elise Mosanto Losako ndeko na biso bandeko nyonso bandaki biso mama Dinkela Lemba mama Valérie Luna Losako epai na yo maître Mupompa Losako epai na yo Colorado City Losako na ba yo bonsoir zaki na biso wana bakombo eseleki liboso Losako matondo epai na bino tokutani mokolo ya lobi vendredi pour la suite ya information na biso. N'hésitez pas à taper sa numéro na biso téléphone. Bobenga bandeko baza partout, surtout bandeko tona besoin toyo kabo baza sala mobulu na Congo. Ce oyebi moko bo pese numéro abenga biso bon toyeba exactement et loko nini ezali koleka mam surtout ko pesa pe bango information o bango bazangi yango po ke koyoka bandeko to koyoka o baza ko bunda ko na baleba mobondo. C'est comme si baza information vraiment té bazo na ndambongo. Kotala bonu sa koleka na kati na Amerika Congo ebele baza na kati ya bobungi baza na information te bo ide biso na ndenge to ko to récupérer bango to tsa bango na nzela tebike suka makambo koki chilombo bato azo kanisa ke ako continuer nzamba azo ko confondre karate nzambe atana biso longo Losako mama Solange mama na biso Bijou Kizinga Losako epai na yo ndeko Biavanga Landuladi Losako epai na yo ndeko Sani Shungu Losako epai na yo tokutani lobi à la même heure 20h Ingeta Ibobo